pana bisonde ezalaka esengo. Yango wana wadol ndinga zawana na ba chinois na ba telespectateurs eloko pokoko souhaiter kaka ezali bonne année. Bonne année parce que Taipe azako garder akoki ko continuer a continuer ko laksa batala na ye ndenge na lobine bandeli. So ki vraiment azana batala ya kobina pona moni banda ya France abina ka trop ben chez na Grèce pe abina ki akokoza na batala ya makasi ya kobina. Alors le cola akoma kobanga na makambo elekake tang mosusu la baronne akozoye lususu le kola mwana te ndenga za kozoye mwana na tango za ko former bango na super talent. Alors tango akozonga na maboko ya Karim Mokonzi azana posa ya réconciliation te ye fois koma kaka mbala moko akitisi mutu alobi mami kozwanga lisusu mwana te zwanga danseuse zwanga danseuse en tout cas ekozala kitoko wa dol tomona ina ba clip na ba oyaba album Karim Mokonzi akobimisa na 2021 azala comme danseuse voire même akozala danseuse principale ndenge tomona ka ba mire ba oyo ba Yamado ba merveille Yamado na kati ya Fabregas ndenge pe tokomona sikoyo ba oya biso ba oyo Cynthia Wadol azala meneur ya danse a formara ba misusu na kati ya Mokonzi musique yango wana ndenga za wana azakaka muta ko souhaiter bonne année ko féliciter ye ko na nyonso ndenga komi na kata France pe na vie azako mener na France pe nyonso wana lokumu ekozonga na mutu moko otobengi na mokili yo la baronne autorité morale na likolo na tata Nzambe yango wana Wadol ndengo za wana en tout cas nga papa Wadol mekana nkobina na tala soki okosimba na ba clip oya sika Karim Mokonzi kosala meka kobina totala ndenge obinaka kitisa ver nanu bon okoko melbina na ver bina na tala ndenge okolakisa pote okota na oyo ya Mokonzi na albuma za kosala okota na ba clip oza toujours membre ya super talent ya Karim Mokonzi toza na 2021 makambo ekochanze réconciliation oza nango tina te kakande oye omekitisi osengi pardon olobi Karim Mokonzi mami kozwanga susu mwana na wote zwanga i danseuse en tout cas akozwayo bina sepela bonne année Cynthia Wadol wa biso Cynthia Wadol pourquoi pas oza penza ya biso bina okokota na Mokonzi musique po album ekobima na 2021 ekobima na 2021 oyo eza réalité eza baventurité ndenge toza kotala oya biso mosusu wana mwana intil na tanga yao na lobela kaka yo de mwana te Cynthia Wadol yo kolinga te na mélange yo na batu mosusu ata bozala na bango na équipe nationale ata pe bozala na bango na relation bote ba papa ba mama ba ndeko bote ba rando na ba randonnette bote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka randote bote ba jeune garçon na ba jeune fille bote bana mike na ba bébé bote ba Sainte Honorite Sainte Thérèse Sainte Ingrid Kabongo ezali esengo mingi komona Wadol na kati ya Paris azako bina paza ko sepela bonne année en tout cas ezali esengo pote ezali kolakisa toujours internet ezana bilengi na bekelamu oyo Karim Mokonzi a créé na super talent oyo abimisa talent pe tango bazako vivre kitoko bazako continue kobina bazali a bonne santé ezali esengo na biso ba telespectateur tolandaka pe lokumu ya Karim Mokonzi pa ya Karim Mokonzi ezalaka kaka esengo te amona bekela mona ya super talent bazala a bonne santé babina kaboye mais ezalaka lisusu lokumu pa na biso nde ezalaka esengo yango wana Wadol ndinga za wana
naba chinois naba téléspectateur et loko pokoko souhaiter kaka ezali bonne année parce que taipe azako garder akoki ko continuer a continuer ko laksa batala na ye ndenge na lobine bandeli so ki vraiment azana batala ya kobina pona moni banda ya France abina ka trop ben chez na Grèce pe abina ki akoko za na batala ya makasi ya kobina. Alors, le cola a koma kobanga na makambo elekake tant mosusu la baronne a kozwa le susu lokola mwana te ndenga za kozwa mwana na tango za ko former bango na super talent. Alors tango kozonga na maboko ya Karim Mokonzi azana posa ya réconciliation te ye fois koma kaka mbala moko akitisi mutu alobi mami kozwanga lisusu mwana te zwanga danseuse en tout cas et que zala kitoko wa dol to mona ina ba clip na ba oyaba ya album Karim Mokonzi akobimisa na 2021 azala comme danseuse voire même akoza la danseuse principale ndeng to mona ka ba mire ba oyo ba Yamado ba merveille Yamado na kati ya Fabregas ndenge pe to mona sikoyo ba oya biso ba oyo Cynthia Wadol Azala mene ya danse a forma ba misusu na kati ya Mokonzi musique yangwana ndenga zawana azakaka muta ko souhaiter bonne année ko féliciter ye ko na nyonso ndenga komi na kata France pe na vie azako mene na France pe nyonso wana lokumu e kozonga na mutu moko otobengi na mokili yo la baronne autorité morale na likolo na tata Nzambe yangwana Wadol ndengo zawana en tout cas nga papa robo na mutema moko na souhaiter yo bonne année 2021 oyo ba bonne chose relation kitoko na la baronne 2021 oyebi déjà la baronne château ezali wana toujours eza mosikate ozana poto ba transport ezebele son mouton ezate awa tozana son TGV okokende ndengo lingi okokoma kakande yo moko ebi mamero ya Karim Mokonzi ya téléphone ezalaka nango tout le temps na kacha net il s'agit obengi olobi kaka mami kozwanga lokola mwana noté mais zwanga lokola danseuse na kanisa ozakut na tina oloba mingi te awebi sayo amona ki deja talent na yo a partir ya Grèce nengo binaka amonio pe nengo zoko bina pe Noël oyo bonane okoti na danse lisusu kakande sala makasi kote wanande komekaka susute obanda kopise soko melima sanga. Soki zalaki yo, atuka sala makasi obengisa basinga mfumbwa na kata Kongo. Soki zalaki Rafin Tumba, denge moko togolugela ye basinga mfumbwa. Pambate likambako suba na betu. Nga papa robomu na wemfantango te, me gloro langi aloba yango. Oya zalaki akomaki piri yo na kata Grèce, ye muda konfirmaki ki bosubaka na mbetu soki bomeli masanga e kokozala yo to kokozala Rafin Tumba me na zolinga ezala yo te po yo tango kozala danseuse na Mokonzi musique imagine bokebeta concert bomeli olali boye oya kosuba e kozala mobulu to ya kosuba na kati ya piste ya danse j'espère que ezayote ezala Rafin Tumba soki ezala Rafin Tumba problème ezate aza deja na age ya kolata pampex pona pisse kamwa bien na suki si awa botika la malamu et ciao on sere ba tempo sa la batu awa ate beti 10 ans na yebi so solution longue monani juste no vite oh esa produit we so longo la ba tempo ba na Congo no so ba yebi juste no vite ya dina pou 10 fois maman ne la joki Daniel na yebi sa ki na yebi sa dina kotongena jino ko kosa kabananga Boulou ma maniana.
Boli moi. On sert le temps pour ça là-bas tout ao. Attends petit 10 ans. Na yebi so solution longue monani juste non vite. Oh. Et ça produit où ils ont longue là-bas temps pour bana Congo non so ba yebi. Juste non vite. Yeah, yeah. Dina pour 10 fois maman ne la joki Daniel. Na yebi ça qui. Dame le fait Dina. C'est ton gena junior au coach à Kabananga. Si vous c'est ça na lindo. Nene. On boni ngana ngana là-bas pour na bête là solo. Na yebi Claude Shepa. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, Balandignonso, ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zolanda, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba boné, ba fa nyonso, ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Bonjour à mon boss, et on a la paix, ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupé Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jupé Kiyama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour tout ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na ko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss mbote belé partout dans le monde partout où vous êtes partout au Zolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss et on a la pesa on vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour tout ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na ko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.